epesa melio mingi bakana kikomona mokolo kasi bamoni yango te kasi nzambe oyo asali yo ngolu tobana soki kosangana na biso kaka esika oyo mpona kobana koyoka maloba oyo ezali kopesa bango. Alleluya. Voilà, sans plus tarder tobana koleka na kotanga na Matthieu chapitre 15 verset 45. Seigneur, Albikolo bikisanga. Alléluia. Voilà, pour les capés dans le Matthieu chapitre 17, verset 14 à 20e verset. Natangwa komaki, près de la foule, pene tout quoi ya bateau. un homme vient se jeter à genoux devant Jésus. Mon tout monde amène mi père mi afika mi loso na Yesu. Et dit, Père lobi, Seigneur, kolo, aie pitié de mon fils, yokela mwana na ngai mawa. qui est inaptique Oyo azali na bokono. et qui souffre cruellement. Azonyo koma penza. Il tombe souvent dans le feu Akoya kamingi na moto, et souvent dans l'eau. pe mingi pe na mai. Je l'ai amené à Jésus Na meni epai na bayekoli na yo, et il n'a pas pu le guérir. kasi bango bakoki kokambola ete. Race incrédule Ete bato bazangi kondima. et perverse. Pe bozali kati na libungi. Répondit Jésus, Be alolaki Yesu. jusqu'à quand Kino ntango nini serai-je avec vous? nakozala na bino? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Kino ntango nini nakoyeba na kosunga bino? Amenez-les-moi ici. Bomemela ngai awa. Yesu alobaki Sévèrement aux démons epe na liboso na bademona qui sortit de lui. oyo babimaki kati na ye, Et l'enfant fut guéri à leur mère. e mwana yango abikisamaki mbala moko. Alors les disciples s'approchèrent de Jésus Bongo bayekoli bapusani pene na Yesu, et lui dirent en particulier, bayebisi ye na pembeni ete pourquoi n'avons-nous pu chasser ces démons? kwani tokokobenga limo yango te? C'est à cause de votre incrédulité. Ezali mpona kozanga kondima na bino. Leur dit Jésus, Yango nde Yesu Kristo alolaki bango. je vous le dis en vérité, Nayebisi bino na solo, si vous avez de la foi comme un grain de sénévé, soki bozali na kamwa kondima lokola mbuma ya seneve, vous diriez à cette montagne, bokoloba na ngomba oyo transporte-toi d'ici là, longwa awa mpe kende kuna, et elle se transporterait. mpe ekoba na kolongwa. Rien ne vous serait impossible. eloko te kozanga kosalemela bino. Alleluya. Bien-aimés dans le Seigneur, tozi koyoka matangi etonditaki oyo tozwi ya Matthieu chapitre 17 verset 14 à 20e verset. Kuna bazotalisa biso ete Yesu Kristo ete ayebanaki kokitaka kasi na ngomba. Nsima na yango kokita, Bible elobi ete moto moko abelemaki liboso na bayekoli na ye, abimelaki bayekoli na ye ete likambo moko ya pasi mwana nde azalaki kokweya bokono, ete azalaki kokweya maladi ya ndeke pendant un long moment. Azalaki kokweya ta mosu na moto, ta mosu azalaki kokweya na mai, ta mosu azalaki kokweya na bisika lolenge na lolenge. Kasi amemaki ye epai na bayekoli ya Yesu Kristo. Bien-aimés dans le Seigneur, kasi bakomi na nzambe etalisi biso ete bayekoli ya Yesu Kristo bakokaki te kobenga na molimo oyo ezalaki kati na mwana oyo, bakokaki kobikisa ye te. Bien-aimés dans le Seigneur, bongo moto yango akendaki koluka su Yesu Kristo ye moko mpona ete ayeba na kotalisa ye likambo oyo etelemaki kati na bomoi na ye. Kasi bakomi na nzambe etalisa biso ete Yesu Kristo nsima kokokasa wana ete bayekoli nde bakokaki kobengana ete molimo ezalaki kati na mwana oyo te, bakokaki te kobikisa mwana oyo te. Makomi na nzambe etalisa biso ete Yesu Kristo apamelaki bayekoli na ye. alobi kino ntango nini akozala na bino, kino ntango nini bokozala baincrédule, kino ntango nini bokozala kondima, kino ntango nini nakoma na kokoba kosiporte bino. Mpe ayebanaki kopamela molimo mabe, ayebanaki kolonga na molimo mabe wana na autorité nyonso, mpe molimo mabe ebimaki. Nsima na yango bayekoli bapusanaki pene na Yesu eti na esika moko ya koyeba balobi te mpona biso tokoki kobenga na molimo yango te, mpona biso tokoki te kochasse esprit mabe kakasi na moto oyo. Kasi Yesu Kristo akanisaki bango alobaki ete bosenge na bino ete boyeba na kosala na kondima, esenge na bino ete boyeba na kokolisa kondima na bino. Etalobi soki bozali kaka na kondima ata mokie lokola graine ya seneve, bokoyeba na kodeplace bangomba, bokoyeba na kolongola bomontane ete boyeba na kolongwa balingami kati na nkolo. Nini tokokabola katikati na poko ya lelo? Tozokabola mama likambo na biso mpe ezali le taux de l'incrédulité et le taux
de la foi. Alléluia. Le taux de l'incrédulité et le taux de la foi. Nous allons définir et comme on est un taux. Taux désigne un nombre calculable. Un nombre calculable de différentes manières. Bien aimé dans le Seigneur, tous les autres services sont nombreux et calculables. Nombre de coco calculés. Nombre de coco qui peuvent avoir une comparaison. Alléluia. Tous les années, nous avons fait service sur ma coquille avec la valeur et la loco. Il y a vraiment un constat dans le calcul. Côté là, où est l'équipe, tu peux voir les mondiaux. Où est les nacés, tu peux voir les colo. Tout le monde a été dans le terrain de bateau. Tout le monde a des instruments, tout le monde a des balances. Tout le monde a des instruments à mesure. Pour nous mesurer. Et l'eau est les colo. Tu peux voir et l'eau est nacé. Il y a beaucoup de maman qui pour le taux de la foi et le taux de l'incrédulité. Alléluia. Le taux de la foi et le taux de l'incrédulité. Est-ce que l'on est Yesu Kristo abalaki kotalisa bayeko na ye alobi na bango ete so oyebana kobongwana oyebana kolibana Yesu Kristo apameli bayeko na ye alobi na bango ete bayebana kolongola incrédulité katikati na bango bayebana kolongola incrédulité oyo ezalaki likolo na bango molingami kati na nkolo. Le taux de l'incrédulité bien aimé dans le Seigneur singolo oyeba ete ntango taux ya incrédulité ezali komata kati na yo na ntango taux ya incrédulité ezali mingi komata kati na bomoi na yo molingami kati na nkolo okokoka te kosimba eloko esengeli osimba. Alleluya. Incrédulité ezali eloko oyo tozali kobenga te na ntango ozali kobeta ndembe na mayo nzambe ayebisi yo na ntango ozodute na eloko moko ozosenga epai na nzambe ntango ozodute meme na priere na yo moko yebaka yango te eza déjà incrédulité. Incrédulité eza moto azali kondima te malgré to azobondela me azondima ne te na mabonde na ye moto moko azobeta tembe na bapriere na ye moko yango te tozobenga oyo tobengi l'incrédulité balingami kati na nkolo. Bien-aimé dans le Seigneur, la foi Bible ezotalisa biso c'est une ferme assurance et des choses qu'on espère. Bien-aimé ezali elikia moko ya makasi ya makambo na tomoni te mais tondimi déjà ete tozwi yango ya makambo na tosimbi te kasi tondimi déjà ete tosimbi yango yango nde tozobenga kondima kasi incrédulité ezali dute kati na biso eloko oyo nani tozwi te ete tozosenga yango epai na nzambe tozoliki ete tokozwa yango mais na ntango te ozodute lisusu kati na yo ozoloba eske nakozwa yango solo mpenza yango nde tozobenga incrédulité mais fo ezali koespere kolikia ya makasi na ntango te meono ete eloko oyo nani naswi te eloko oyo nani nasimbi te ete deja nasimbi yango. Alleluya. Bien-aimé dans le Seigneur, mpo na kondima balingami kati na nkolo na se na ntango oyo kondima likambo etali kondima ezali mpenza likambo moko ezali kotambolaka kati na baeglesia katikati na vie chrétienne moto nyonso azoloba etala na kondima. Alleluya. Moto nyonso yango takotaka kati na bomoi ya mokristo ayebanaka kondimela nkolo Yesu Kristo lokola nkolo mpe mobikisi na ye kasi ezali kaka bongo te ezali mpe na bapakono mpe bazalaka na mwa kondima na bango bandimaka ete nzambe azali solo mpenza bamosusu mpe bandimaka ete nzambe azali na bomoi. Alleluya. bandimaka ete nzambe azali solo soki oke mpe na bandoki mpe bandimaka ete nzambe azali na bomoi nzambe ayandolaka kasi kondima na bango na bokristo ezali ya kokesana na esika nini. Alleluya. kondima na bango na bokristo ezali ya kokesana na esika nini. esengeli ete kondima ya bapakano esengeli ete kondima ya bapayon esengeli ete kondima ya bato nyonso bien aimé dans le Seigneur ezala ya kokesana na ya bakristo po ete bakristo basengeli bandima na lolenge moko te na bapakano. Alleluya. bakristo basengeli bayeba na kondima na lolenge mosusu molingami kati na nkolo. tomoni ete likambo moko ezosimba biso kakati na esika oyo bayekoli bapambeli molimo mabe bayekoli baluki kobikisa moto azaki na bokono moto yango abikisami te moto yango akakolami te bamitungisi bamituni mponi biso tokoki kokakola ye te mpona nini biso tokoki kobikisa ye te yesu apambeli bango race incrédule. Alleluya. race incrédule Yesu Kristo abengaki bango peut-être mpe ozali kakati na esika oyo ondimi na nkolo Yesu Kristo ozali na yo na kondima ete ozali na yo na foi ete nzambe akokosala likambo moko mpona bomoi na yo ozali na yo na kondima ete nkolo azobana kobikisa vi na yo mpona situation etelemi na bomoi na yo ozondima ete nkolo akosala eloko moko me na se ya motema ozobeta mwa ntembe na se ya motema ozali na badute ozondima mpenza te. Alleluya. ozondima mpenza te to ya incrédulité eza éleve na bomoi na yo to ya incrédulité eza tellement éleve ete ata ozobondela kakasi na mabondeli na yo ozobeta ntembe na se ya motema
olobi nkolo pesa ngai eloko sokolo kasi naza motema ozoloba ete eske nakozwa ngo solo mpenza nkolo pesa ngai eloko oyo naza motema oloba eske ekosalama mpenza te bana na nzambe basingi baza na kondima esike nete toluka tomatisa toya kondima na biso toya kondima esengeli ezala eleve kasi toya incrédulité esengeli ezala na se po ete nkolo ayeba na kosala kati na bomoi na biso po ete tokoka kodeplace bangomba po ete tokoka kolongola bamontagne banzete bakokoni na esika mosusu po elinga kati na nkolo esengeli ete to ya kondima na biso ezala eleve pe to ya incrédulité esengeli ezala kokita alleluya na ntango to ya incrédulité ezali eleve kati na bomoi na yo ntango to ya incrédulité ezali kotelema kati na vie na yo eloko nini ezomema échec alleluya ezomema échec tomoni bayekoli baéchoué bakoki te kobikisa mwana oyo bakoki te kokangola mwana oyo bakoki te kobikisa ye mpo na nini to ya incrédulité ezalaki eleve kati na bomoi na bango to ya incrédulité ezalaki eleve malgré tout bazalaki kondimela nkolo esokeki malgré tout bazalaki kolanda nkolo esokeki kasi incrédulité ezalaki toujours na mitema na bango bazalaki kondima te na makambo bazalaki kosala bayebaki te solo moto bazalaki kondimela balingami kati na nkolo biso bana na nzambe tosengeli ete toluka to ya foi na biso to ya kondima na biso ezala eleve yolingami kati na nkolo na ntango ozali na situation moko oyo etelemi na bomoi na yo situation moko etelemi katikati na vie na yo po ete bana kolonga situation wana esengeli ete kondima na yo ezala likolo ya situation wana etelemi liboso na bomoi na yo esengeli ete kondima na yo ebana koleka situation oyo ebani kotelema na vie na yo alleluya kondima no ebana kozala likolo soki kondima no ezali na se ya situation wana okomona ete situation wana ekobana kowumela soki incrédulité na yo ezali eleve okokoka te kondima ete mpona kokosalela yo eloko alleluya okokoka te kondima ete mpona kokotransforme vie na yo okokoka te kondima ete mpona kokochange bomoi na yo okokoka te kondima ete mpona kopesa réussite na kelasi okokoka te kondima ete mpona kokosala eloko moko katikati na bomoi na yo le temps de l'incrédulité et le temps de la foi balingami kati na nkolo tosengi toluka ete to na biso ya foi ezala eleve to na biso ya foi ya kondima ezala likolo kasi to na biso ya incrédulité ezala na se eyeba na meme kondima alleluya bien-aimé dans le Seigneur na ntango to ya kondima ezali eleve yesu kristo atalisi bavantage alobi ete tokodeplace bamontagne wana elimoli te bangombo tozomona ezali basituation etelemi na bomoi na biso ezali basituation ewumeli kakati na bomoi na yo ezali bitumbu ozali nango na bomoi na yo yango nde bangomba yesu azolobela yango nde mitungiso yesu azolobela yango nde mikakatano yesu azolobela bien-aimé dans le Seigneur luka ete kondima no emata luka ete to ya foi na yo ezala eleve mpona kodeplace bamontagne mpona kodeplace bangomba oyo etelemi na bomoi na yo koluka teke to ya incrédulité ezala eleve kobetaka tevete na motema na yo meme ntango ozaka kati na mabondeli ntango ozosambela nzambe okotika kati na mabondeli esengeli ondima mpenza oyo ozobondela esengeli ondima ete nkolo akokosala eloko moko kati na yo esengeli ondima ete nkolo akokotransforme vi na yo alleluya nkolo akokochange vi na yo tozomona bayekoli ete baeshue kobenga na molimo oyo mpona nini to ya incrédulité na bango ezalaki eleve na ntango wana bakokaki te kobenga na ye baeshue bien dans le Seigneur peut-être on fait situation ezowumela po ete ozobeta tembe ozondima te na quelque part ete mpola kokochange quelque chose na bomoi na yo ozondima ete mpola kokosala eloko moko mpo na vi na yo me na se motema me na esika moko ozondima teke mpola kokochange bomoi na yo bien-aimé dans le Seigneur po ete mpola asala makambo na bomoi na yo po ete mpola bana kobikisa bomoi na yo esengeli ondima mpenza na bobimba alleluya esengeli kondima na yo ezala mpenza mobima na kati na motema na yo na elimo na yo mpe na molimo na yo kondima na yo ebala kozala complet mpe to ya kondima na yo ezala likolo kakati na bomoi na yo ezala likolo ya basituation likolo ya bitumba likolo ya baproblème otelemi na bomoi na yo alleluya ndima ete nkolo esokito akobana koreleve makambo etelemi na bomoi na yo akobana koreleve betite na yo oyo ebandi kokwea kuta ntango molali le taux de la foi le taux de l'incrédulité balingami kati na nkolo tomondi lolingi nini ete bayekoli bashue likolo ya incrédulité na bango bayekoli bashue po ete balaki kondima mpenza te bayekoli bashue po ete bandimi solo te bien-aimé na le Seigneur ntango tozali kondima tozali te tondima lokola bato nyonso
Société dont dit Malokolo Papakano. Ma commune a même les démons croient en Dieu. Même les démons a besoin de Manzambe. Baébé Zambazara. Baébé Nzambe pas ça. Mais quand on a connu mon Christ mon corps, animateur le lenge batonyo so badimaka. Quand mon Christ est à la côté sana. Alléluia. Quand mon Christ est à la côté mon pas côté sana. Et la côté mon pas ça. Parce que ma commune a le but, la foi sans œuvre. Les animaux au niveau c'est à kufa. Et c'est que mon dimana plus seul porte à ça. Misale monte à ma carte na bomo ina biso. Misale monte à ma carte na mabota na biso. Misala ya kondima. Eba na komoni sama. Na manyoto bana kosala. Ete kondima na biso. Eba na ko produire quelque chose. Kondima na biso. Eba na kosala eloko moko. Moni na mikati na kolo. Pote to réussir ete. Kondima na biso sala eloko moko na bomo ina biso. Est-ce que ete to incrédulité. Eba na ko kita. To incrédulité. Eba na ko limwa. Parce que tu n'as pas incrédulité eba na ko limwa. Donc si na to matsa to ya kondima na biso. Pona ko matsa to ya kondima na biso. Donc si to na ko kanga mana de loba na Nzambe. Pote ma commune na Nzambe lobi. Et la foi vient de ce qu'on attend. Et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Quand il est dans le soyoka, Molinami peut autosoyoka dans le na loba na Nzambe. Soko kagami na liloba oyo Molinami et pour transformer binayo. Et pour qui qu'on met ma mikano na bomo inayo. Et pour qu'on met ma changement kakati na binayo. Liloba na Nzambe na makoki ya kokota kino na âme. Ya kopénétrer kino na mikour. Ya ko transformer. Et là makoki ya ko simba. Bisika molimo pe. Et limo ezali kokuta na Molinami kati na kolo. Soko kagami na liloba oyo. Et comment na ko matisa ko di manayo. Soko kagami na liloba oyo. Et comment na ko transformer binayo. Et comment na ko changer binayo. Luketo kagama na liloba na Nzambe. Luketo suso na liloba na Nzambe. Luketo bana ko simba liloba na Nzambe. Luketo liloba oyo. Eba na ko kola kati na yo. Luketo liloba oyo. Eba na ko bota bisala. Kakati na bomo ina yo Molinami kati na kolo. Pour te to l'incrédulité kati na yo. Eba na ko kita. Kasi to ya kondima. Eba na ko mata kakati na bina yo. To ya kondima. Eba na ko koma su likolo. Alléluia. To ya kondima eba na ko koma su likolo. Tozo monete. Yesu Kristo nesika moko. Ataki kotambola. Baye ndeko moko oyo ataki na mwana moko ataki na bokono. Katati kana Mathieu. Makomi na Nzambe zotala sa biso kunete. Ndeko yango ataki na mwana ataki na bokono. Abite kolo bikisa mwana nanga. Kolo kangola mwana nanga. Ko Yesu Kristo abisaki ete ndimaka kete mwana no ko kangolama. Ndeko yango bikolo na ndimi. Kasi ndeko yango tanga sosolete. Na sa motema na ye. Il y a une incrédulité ce matin. Alors du Seigneur, viens vite au secours de mon incrédulité. N'inquiète pas pourquoi aller l'eau. Et te montrons quoi quand au secours et pas dans Zambé. Pour la incrédulité d'ailleurs. Pour la compétence de d'ailleurs. Quand il y a au secours, il y a bon moyen. Quand il y a au secours, il y a vie d'ailleurs. Alléluia. Quand il y a au secours, il y a bon moyen. Il y a condiment d'ailleurs. Et te quand on a commencé ça condiment d'ailleurs. Puis si on a dit condimenter, on va condiment les sous. Alléluia. Bisikozo kwa susute oba na kokwa tozomo nango ete epai na bato mosupe Yesu Kristo abikisaki bato mosupe Yesu Kristo abikisaki abajete bikisa moya na kombo na Yesu Kristo soit guéri au nom de Jésus to petelema kende ne bato mosupe abikako kondima na omo te bikisio. Alléluia. Donc elle dit kolobete bato mosupe akina kondima te mais kondima Yesu Kristo ebikisi bango. Alléluia. Parce que nous qui condimate mais condimate Yesu Kristo ekangoli bango. Esikana ne intervention basana na Nzambe ezokota kakati na bomo ina biso. Esikana ne intervention basana na Nzambe ezobele makakati na bomo ina biso. Pe intervention ya Nzambe kakati na vie na biso. Peut-être tozondima susu te. Peut-être te kondima no esali okie bien le Seigneur. Benela au secours epai na Nzambe. Ete kola kolisa kondima na yo. Kola bana kolendisa yo lisusu. Kola bana sukosimba kondima na yo. Kondima te lolenge bato nyonso bazali kondima. Kokwa te lolenge bato nyonso bazali kokwa. Esikali te kondima na biso ezala kokesana. Po te mema makambo ya kokesana. Kakati na bomoi na biso. Soki olingi ete makambo ya kokesana. Makambo ezali différent. De choses nouveaux. Ebana kopela makakati na bomoi na biso. Tosili mpe tondima na lolenge mosusu. Tosili mpe tondima na lolenge moko ya kokesana. Ete to ya kondima na biso esengeli ezala likolo. Esengeli te ebana kozala na se. Tozomona Job. Moto azalaki na foi moko. Oyo bato bazokotatola na Biblia. Oyo Biblia ezali kotatola na biso. Balobete Job azalaki na kondima ya solo. Job azalaki na kondima moko bikama. Kasi Job akomprenaki nano te. Job azalaki kondima nano te na lolenge moko ya malamu. Ye azalaki kokata ete basi ezobelema na bomoi na ye.
ezali nzambe nde moto azomemela ye yango. Minyoko ezomemela na vie na ye ezali nzambe nde moto azomemela yango. Tala lolenge wana ya kondima, tala lolenge ezomema bato na kati na libungi. Moto mosusu azomona pasi, moto mosusu Satana esi akanga bomoi na ye, moto mosusu akangama na baboloko ya molimo kasi azoka te te. Nzambe nde moto azomemele baproblème wana. Nzambe nde moto azosala ete abana kokende liboso te. Kasi na poko lelo nakosinga moto moko achange façon na ye ya kondima. Andima lolenge ane ebandaki kondima lisusu te na bambula yango eleki. Koyeba na kondima te lolenge ondimaki na bane oyo eleki bien aimé dans le Seigneur. Le poko lelo na ngeto ebana kondima na lolenge moko akokesana ete kondima wana ebota bamisala, kondima wana emema guérison, kondima wana emema kokambolama. Quand Job a compris que ete baproblème ezalaki kobela na bomoi na ye ezalaki ye, ezalaki nzambe te, ezalaki Satana nde azalaki auteur. Bien aimé dans le Seigneur, andimaki sute na lolenge azalaki kondima liboso na mbala oyo achangeaki alobi ete na sikoyo nazali koreconnaître ete mon rédempteur azali na bomo. Ayebaki kondima ete nkolo nzambe ye nde azali mosikoli, ye nde akoki korestaurer, ye nde akoki kochange, ye nde akoki koreleve mayo ekangama na bomoi na biso. Olinga bikati na nkolo lolenge nini ozondima epai na nzambe, lolenge nini ozali kondimela nzambe na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, to ya kondima na yo ezali na niveau nini, to ya kondima na yo ezali lolenge nini balinga bikati na nkolo. Ntango to ya kondima na biso ezali na se tokokoka te kodeplace bamontagne oyo etelemi na bomoi na biso. Ntango to ya kondima na biso ezali na se tokokoka te kolongola basituation oyo etelemi liboso na bomoi na biso. Ntango to ya incrédulité na biso ezali tellement élevé tokokoka te kochange makambo kati na bomoi na biso. Makomi na nzambe elobi le foi sans œuvre morte. Po ete kondima na biso ezala élevé esengeli ebota bambuma. Ntango nazoloba bambuma ezali bambuma ya molimo, bambuma ete misala ya bonzambe, misaleli ya mwana na nzambe esengeli emondisa makasi na yo. Alleluya, esengeli emondisa makasi na yo. Makomi na nzambe ezoloba ete nzambe alolaka te libondeli ya bato na masumu. Po ete nzambe ayebana koyanola mabondi na yo, po ete nzambe ayebana komimondisa makasi na bomoi na yo. Bien aimé dans le Seigneur, esengeli otambola na crainte de Dieu, esengeli otambola na kobanga nzambe mpe longola kondima bolinga mikati na nkolo. Ntango okosala libondeli bien aimé dans le Seigneur, okomona ete makambo ekochange, makambo ekobombana, makambo ya sika okobana komondisama, kola kobana kosembola loboko na ye. Alleluya, kola kobana kosembola loboko na ye. Bien aimé dans le Seigneur, na makomi na elobi ete eske loboko na ngai eza mokuse mpona kokambola wana nzambe moto azoloba azotuna bana na Israele. Eske loboko na ngai eza mokuse mpona kokambola? Eske alobi eske azali te na makoki akobikisa biso? Na Isaia azoloba ete eske ezali ngai te moto nafungolaki mai ya monana kakati na Egypte po ete boyebana koleka? Nzambe abatelaka na moto, abatelaka na mai, abalaka kokangola. Kasi nino ezwa mpeshe ete bana na nzambe bazwa oyo basengeli bazwa? Nino ezwa mpeshe ete bana na nzambe babana kozwa eloko bazolinga koyebana kozwa? Molinga mikati na nkolo ezali ete to ya incrédulité ezali telema elele.